Bonjour, bonjour, bonjour. Mbote mingi na libota na Nzambe. Na pesi vraiment mbote mingi na esengo nyonso koloba na bana Nzambe te bonsoir, bonjour esika o nyonso Nzambe asali biso grâce ya kokutama. Vraiment Nzambe asala biso bolamu a permettre biso kokoma lisu na tangu oyo parce que ezana ebele pe baluka kitango yango lokola ngai na yo papa ya mwasime epesameli bango te ezate ke bazaba incapable o bazana incapacité ya kokutama na pema mais ezande mabongisi na Nzambe eza volonté ya Nzambe esali ete ngai na yo tokoma na tango oyo to l'équipe ba oyo ba kufi na eloko te to l'équipe ba oyo bazana hôpital na eloko moko te to l'équipe te ba oyo bazangi msu moyen ya communication na eloko moko mezaka faveur ya Nzambe oyo esali ete ngai na yo tokutama ba condition tokutami na yango tokoka suko za na présence na ye yango wana Nzambe asala bino va bolamu esika nyonso tokutami. Trobi merci na bandeko nyonso bakutami na ngambo wana toza awa po tebete bino boza na ngambo wana Nzambe na bete akosala biso bolamu panda tango nyonso tokolobela oyo ezali sekele ya libala Nzambe apambola bandeko nyonso na tango oyo tosengi ndeko moko okokako pambola biso pe lisusu na l'essence ya koinvite ndeko moko benga libota moko benga famille moko yebisa eke émission oyo ya sekele ya libala ebandi. Amen. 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 Nde to bandi émission ya sekele ya libala eza tango oyo tolakisa esengola mitema tolakisa plus amour ya mwasi na papa poto kwa comprendre nini o Nzambe alingolo bila biso. Pour ceux qui totie bakanda o peut-être ya berer mot passé avant heure otoza 16h30 na Irlande tant mususu to kwa kozala ensemble te poto yoka. Mais ezamala mingi to yoka biso mibale oto benga mi couple nini Nzambe abongisi pona biso na mokona lelo. Yango nesika tozali ya mwasi benga papa benga ya mwasi lobane ke tangu na biso ekoki ya koyoka iloba na Nzambe pe bengela biso ndeko aza na gauche na droite lobane ke couple makuta ngwifene toza wana pona koyoka maloba na Nzambe. Maloba na Nzambe eza malamu mingi mais avant nyonso tobondelaka ete Nzambe akamba biso selon bonzambe na ye. Nde wana tokozala na récite yango wana esika tokutami biso nyonso tokobondela koyebisa Nzambe akamba biso na kombo na Yesu. Amen. Nzambe merci to commission kolo poza Nzambe malamu to rendre gloire kolobe pa na kolo moko takokai na yo. To ene esika oyo Nzambe komema oyo pesi biso pona kopesa na libuta. Tika to umela kozala connecter na source divine afin de transmettre oyo ezali bomo ikati na mabota oyo eza bomo ikati na bana na mokonzi kumbama Seigneur Jésus na tikete libota na ezala présent na trois dimensions corps âme et esprit biso na ngambo oyo flèche nyonso kozala disposé pour moyini kubekisa kote oyo Nzambe ezala nul et sans effet par le nom puissant de Jésus. Tolobi bongo amen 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 amen. Nzambe asala biso vraiment bolamu toko ako comprendre nini oye alingi alobela biso pe a disposer mitema na biso ezana esengo ya koyamba liloba na ye. Amen. Amen. Avant nyonso tokoyemba po ya Nzambe. Jésus le roi des rois, oh alléluia. Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Jésus le roi des rois, oh alléluia. Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Jésus est le bon berger, alléluia. Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Jésus est le mon papa, alléluia. Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Jésus est le tout-puissant, alléluia. Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Pourquoi ne pas te louer Jésus, alléluia. Jésus le roi des rois,
toi Jésus. Alléluia. Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Jésus Nzambe malamu. Alléluia. Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Jésus papa mon frère. Alléluia. Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Jésus mon batenanga. Alléluia. Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Bangate kolonangai yajali mosunginanga. Bangate kolonangai yajali mobatelinanga. Putulu elombe mobala kombo ningai asilisi kobanga nyonso sabo moinanga. Ngapelo kola Dawide nazala nasoma golia tete zazali mobate. Invitez le komoko akota. Zambo yongana yembela ka. Zambo yongana salela ka yende moyo ngana kumisaka. Invitez. Maman la biso na na tsolani invitez le komoko. L'homme de Dieu, Mosina Nzambe. Alvaro Deus Dias. Yongana kumisaka azale Nzambe asolo. Bangate zolona ngai yajali mosunginanga. Ngana yedi ya solo ya kolombisanga yazali mobate. Tikangai na yemba makasi Zambo yongana yembelaka. Zambo yongai nasalelaka. Oh Yesu, partagez. Benga la biso ande komakota. Benga. Invitez. Zambo yongana Yembelaka. Zambo yongai nasalelaka. Oh Yesu, Moyo ngana kumisaka azali Nzambe asolo. Okangai na yemba lisusu. Zambo yongana yembelaka ye. Zambo yongana salelaka. Oh Yesu, Zambo yongana kumisaka azali Nzambe asolo. Dila Zulu Etukwendela bamama. Dila Zulu etikwendela bamama. Dila Zulu etikwendela bamama. Dila Zulu etikwendela bamama. Mama Dila Zulu etikwendela bamama. Mama Dila Zulu etikwendela bamama. Ona bakombo nyonso wapi kombole kimonene. Kombo ya Masia nakata mabala na Merci, biso Jésus. wapi kombo ezali monene. Kombo ya Masia. Kombo na yo Masia. Kombo na yo yango makasi nanga. Kombo na yo yango ebundeli nanga. Manguna alonga te atana mbeta lopitalo toko gangala kombo nani ye. Kombo ya Masia. Atana ndako ya mabala toko belela kombo nani ye. Kombo ya Masia. Kombo na yo Masia. Amen. Kombo na yo yango Ezala kombo mosusu te. Kombo na yo Kaka yango kombo na Masia. Monguna ye alonga te monguna alonga te alonga te monguna atana mbeta l'hôpital tokotalela kombo nini ye. Kombo ya Masia. Atana kati ya mabota tokotombola kombo nani ye. Kombo ya Masia. Kombo na yo Masia. Kombo na yo yango ebunda
alonga te monguna alonga te alonga te alonga te monguna alonga te ikoya mwana nzambe banani bakoyamba ye bayenge beni bakoyamba ye ekoya mwana nzambe banani bakoyamba ye bayenge beni bakoyamba ye o esengo ekoya mawabe ekoya bazambi kondima bakozala na pasi bayenge beni bakoyamba ye o esengo ekoya mawabe ekoya bazambi kondima bakozala na pasi bayenge beni bakoyamba ye. À la croix de Golgotha, il a payé. À la croix de Golgotha, il a payé. Oh, à la croix de Golgotha, il a payé. À la croix de Golgotha, il a payé. Oh, à la croix de Golgotha, il a payé. À la croix de Golgotha, il a payé. Yesu afuta na Golgotha. Hallelujah. Biso tozala lolenge tozali. Hallelujah. Yamana nzamba pambola musali na nzambe. Pasteur Moïse Matuta aliembi rétroviseur. Hallelujah. Donc faut tozaka reconnaissant tobosa na bola na nzambe te. Mais on a zolo bana papa na ngai yango soko kuta maisika na pasi na hospitali. Mais somme ça il faut lobby tobosa na bola na yete. Lelo ko kuta mana pasi na hospitali. Lelo ko kuta mana pasi na ndako kozanga même kisi ya komela ou pasi ya incompréhension kati na couple pasi moko kati na bana mais yeba lobby o ezalaki hier bolango nzamba salela bolango nzambe kobosala yango te donc tant toza reconnaissant na bolango nzamba salela biso baza nzambe on a la matation lobby bolango on a le soukite amen mais ça c'est biso to comprendre que lobby asalela ki biso c'est kaza capable na capacité na ye lelo akosalela biso lisusu ezala moto kososo bala biso bolango ngona moni yango te mais pema oyo ozwi na poko na lelo eza bolango nzambe na bomo na ndeko na ngai oza na place ofuta te yango tozoyeba nzemba bolango na nzambe elongo na ndeko na biso Matuta na mwana nzambe asala bolamu na kupela ya ndeko na ngai na nana papa dikopo nzambe mabino ba mosika nzambe kwa ba anjeje nazana esemwa komona pasteur alembemba na li nazana esemwa komona pasteur Shekina tolenga na li vraiment ba papa na ngai nzambe asala bino bolamu ba pasteur na ngai ministère ke amen amen tozoko kanisa tamu nosu bolamu na nzambe ata lelo incompréhension kanisa bolamu na nzambe na nzambe tobosanaka yango te tobosana bolamu na nzambe te okoti 2020 juste pour la bolamu na nzambe totala boni ya baoyo babangaki nzambe na parti ya mois de février ti lelo topendre combien peut-être babangaki nzambe koleka ngai na yo mais bolamu ya nzambe esali te tokóma na septembre ngai na yo na bonne santé tozala reconnaissance totalaka circonstance ya pasi ezosalama na minute yo te mais totala bolamu oyo asalaki hier
topesa me bana na biso ete nzambe aza malamu. Amen. Nzambe aza ata lelo libumu ezoswa liezoswa ata lelo basket ya sika ezaki ebone nzambe aza malamu. Ye alataki basket ya sika seke lelo mpe nzambe akopambola baparent okosomba yango mpe nzambe akosani biso te toyebisa libota ete nzambe aza malamu. Oui, maman, moto abosalaka facilement. Mais nazo bala ndeko moko yakina mokolo moko zakina difficulté na mettre l'hôpital. Bato abandonné ki bato basunga ki yote. Mais nazo ba kenzamba tikala ki na présent, penza ba côté au pesa au santé. Zala makasi pema vous allez reconnaître par ensemble. Donc ngai ndeko na bino ya mwasi joli na ko bosa na bolamu ya nzambe te. Na ebi ke soki eza na nzambe asala bato bolamu bon biso toza na kati ya bato wana o nzambe asala bolamu toza parmi ya bafruit ya nzambe bolamu na ye kokosa na bolamu ya nzambe ata mokolo moko te. Donc nzambe aza malamu eza na mokolo moko ta mosusu sapatu ya kolata ezalaki te omona classe ekatamaki mpona moyen financier ezalaki te mais lelo nzambe aosala classe bana bazokende bauniversité o nzambe aza vraiment malamu mingi. Mama odiki olitango mosusu mais nazolobaka ya solo ezalaki nde ngai ntango ifwene sapatu moko patalo moko chemise moko mais nakangabi toujours na nzambe retraite ye tokei priere ye tokei mais sapatu mpe toboki chaussette mpe toboki mais bolamu ya nzambe asalanga lelo oyo boye mama nakokaka moloko te mpona kotatela mole na nzambe tetete ya mosi kowanga na bolamu na nzambe te kobosana yango ata mokolo moko te eza mokolo moko achangeaki circonstance na kati hôpital badokter balobaki opération oyo ekosimba te mais basalaki yango obili mpe na succès yango wana tobengaki médecin sans frontière aza Jova Rafa kanisa na mokolo wana ozalaki coincé na hôpital nazobana ndeko moko azomona ntango ifone lelo ozomonela ntango batwentwe mais bao bayebaki nga lokola paster alembemba lokola leki na so likompensa wana mama bao bayebaki ntango ezali 55 tokangama na nzambe ezali 53 ni regard ni beauté bongo lelo nzambe asabiso bolamu nabosana te nzambe amalamu omona moto abite ngana nakenyaka makolo voiture eza wana anake makolo mais eza na batangu wana ezoki bongo kutofuta ata taxi eza te lelo voiture eza moto abo okende na voiture abilaniata makolo nzambe aza malamu mingi onake makolo tokosana bolamu obi david aza roi nalobi motema na ngai tokosana bolamu na nzambe te na psaume 112 na verset 16 david azomituna abi napesa nzambe nini abi napesa nzambe nini mpo ekei donc nasola banyama alongoli ye mbala moko na kiti ya royauté azokanzela pesa nzambe nini mpo biloko nyonso oyo ezali donc nzambe moto asali ngai ngolu donc nzambe azokanzela pesa david azokanzela pesa nzambe nini ya mwasi papa po tokanzela na pesa nzambe nini donc topesa ta na biso mpona nzambe topesa ta na biso mpona nzambe nzambe azwa na ye lokumu nzambe oyo asali biso bolamu jésus nzambe amalamu Papa na mengi joie on a vérifié nzamba pambolo papa partager kanisa bolamu nzamba sana bomo na yo tala bayibo kola na bango bayibo bonta bala bango kongo basuba bona libanda hôpital te basuba bimani banda mais 10 ans koma yango takenda ozoko nyego vivre ndeko na ngai tala bolamu nzamba kabo tangu ifwe na tele baka bina nzoto sala chiki mama na ngai Brigitte nzamba pambolo mikolo ebele mama kobosa bolamu na nzambe te tosimba rétroviseur totala badokter balobaka ke batrompe eza bouché badokter balobaka ke mwana kobotama te lelo oyo okoma otokoluka esika mpo tika bana po nini baza mike siko ntango mosala ekoki nzambe aza malamu kobosana bolamu na nzambe te nzambe aza malamu mingi okoma préoccupé tongo mpoko na mosala molingo tiaka te na mosala na nzambe papa osala avec Christ eza sina reconnaissance aenda kopesa yo pema moto akopesa pema ate so lelo nzambe abiazwa pema na ye
Même patron Lyomi, on peut s'en faire mater, on peut s'en noter. Et ça va te belé va monter pour la manza. Quand on dit ça, maintenant on se met comme en Israël. Alors puis était, nation balabino, bobo salatie bola monga la sali pour nabino. Pour mon toisala mon tomo ka toni sami na sentiment, abo ça va facilement. Et ça la basi belé maman. Azala li putate, li pute zate. Quoi bima? Faut ton vrai maman va ni côté ni. Après maman va te la porte au matin. Les mêmes rouges à lèvres partout. Ma super maman au fin de la garde-robe. Au moins les gens qui se mettent fouillés. Comment peut-on commenter? Eh, quand ils sont là, ensemble, les bonhommes. Ils sont dans la veste, dans la 42 maman. 64 et pour être à côté, il est out. Et qui t'a dit côté, vous êtes qui pète. Dans l'autre, ma personne sur la veste à taille. Eh, maman. Quand ils sont ensemble, les bonhommes. Il n'y a que par exemple. Vous allez crédit de papa. Un jour viendra, la trompette sonnera. On va wapi, on va se trouver wapi. Par contre, la banque c'est bien. Par contre, on va le faire au Tigala. Mais on va passer l'éternité dans le maman, c'est là où c'est important. Il y a des semaines, au thème de la semaine passée. Hein, maman? Gloire à Jésus. On continue à se ma passer la il est belé. D'abord, comptez à voter. Et toi, on a la volée ensemble. Et c'est là qu'il n'a pas ce qui tourne pour la quartier Toleka. Et c'est là qu'il n'a pas ce qui tourne pour la Bamboka Toleka. Mais tant que tu sais qu'on va faire la mabalate. Et elle a mis qui tourne pour la quartier Toleka. Mais tant que tu sais qu'on va faire la mabalate. Et ça, c'est que Bisso qui tourne pour l'équipe. Oh, spécialisation, mon copoyer. Et lesquels Bisso non, et ça, Bola Mounasa. Et ça, on va lui dire. Mais avant que le baki n'a mis quoi l'équipe, quand on peut qu'il solo là. Tolobaki, quand on peut solo là. Pena esika nini tokoki kosolola. Tango nini tokoki kosolola. Mais esika nini tokoki voilà sur le couple sikoyo. Na couple. OK, le couple sur la place sur notre vie. Eh. Donc tout ba esika nini tokoki kosolola, pe tango nini tokoki kosolola. Amen. Ça important le maman. Apambola mosali na ye Moïse Matuta. Amen. Benga papa invité, benga papa na gauche, na droite, ya moi si benga le balai to solo la kan. Donc to ye ko la lisusu e pa na nzambe ka to koki ko solo la et puis esika nini to koki ko solo la. Anzamba za nzambe. Alors moi je vais dire makolo. Lelo moto azotika voiture na ke konyata. Maintenant moi soki moto apesi yo lift, apesi yo voler, azo mona to kita na yo te. Botourna na bino kaka, te nzamba malamu. Nzamba malamu mingi vraiment toko sambola muna yata mokolo mote mosali na nzambe papa na nga dede muya to bosa na bola muna nzambe te David alobi na pesa yo nini na o nyonso sali kati na bomo ina ngai mama eloko musu David alobi nzamba pambola vraiment pasteur na ngai titi mwaka na mboka na Angleterre na mama babi vraiment nzamba sala bino bolamu présence na bino eza esengo makasi na couple tango ifweni. Merci l'homme de Dieu, pasteur Titi Mwaka. Zamba salobola mon papa. Tu auras tant de la poste na ya ya télévision sur la. Puis to landaka na mosala bozo sala mama. Zamba apambola frère. Zamba kanisela. Zamba apambola. Merci pasteur Nangala Mboka Angola, pasteur Beli Alvaro. Muito obrigado de te ver na linha. Muito obrigado meu pastor. Deus abençoe. Faça mais favor no seu ministério. Muito obrigado de ver mais uma vez o meu irmão em Cristo, o servo de Deus. Mosali na nzambe papa Vicky Zola nzambe vraiment asalobola mu tozana kati na sekele ya libala ya rita ya rita nzambe asalobola mu na papa na biso Gilbert tozana kati ya sekele ya libala invité ya moi simoko invité papa moko ya Catherine na Liège invité ya moi simoko invité papa moko lobane ke couple tangu ifwene baza wana poto solo la lisusu koyeba lisusu na kati na mabala na biso kanto koki ko solola et puis esika nini oza favorable poto koka ko solola parce que couple ba solola ka esika nyonso tuté couple ba solola ka
tango nyonso tute kosola on azoloba lisolo ya conjugal lisolo ya mwasi na mobali tokoki kosola toza na milie ya bato masolo divers oyo toza na bandeko tozo kopartage mais quand tokoki kosola masolo oyo ekoki komema construction na bomoi na biso masolo moko constructive masolo moko oyo eza na bénéfice na couple na biso quand tokoki kosolola yango quand tokoki kosola mpona développement ya couple na biso mpona succès ya bana na biso toana mposa bana na biso bazala baflèche alors quand tokoki kosola o ngai na évangéliste yango wana toza na thème na biso quand tokoki kosolola ya Catherine na Liège nzama pambolo invité pe ndeko moko na Verviers na Bruxelles na bamboka wana oyo yebi ya Rita invité pe ndeko moko na kati na Irlande bisika oyo yebi lobane ke tozala wana po lokumu na nzambe amen na loba tango ndoso bandeko balanda biso na ba oyo na ba ribo na biso te eza important tango aboye ozui mama bovane bozoyo ensemble pourquoi omoni église eza composé na ba famille. Donc, ils ont composé la famille, pourquoi? Ils ont des parents, ils ont des bana na liboto manakate l'église, c'est ça que c'est l'église. Alors, ce qui va couple et sa stabilité, ça veut dire que l'église en Zambie, ils ont des difficultés, il y a qu'à projeter la mère voler dans l'eau. Il y a mon monnaie, c'est important. Mais tu ne peux pas casser le couple, ils ont des problèmes, non, c'est pas ça. Mais le mariage, ils ont des problèmes, on a besoin de yoka. Tout ça, on a été tout leki. Mais on a un pessibiso, tout ça, on partage, on va la porter. Bon, on est tout la porter. On partage. Donc, on cabola yango. On partage yango. On est égoïste. Au moins, tu as pasteur sur papa Titi Mwaka, tu as pasteur sur pasteur Belli, tu as pasteur sur papa Lembemba. Le lot oyo, tu as complètement il faut ne pas partager pour yekola. Bisika nini oyo couple eko solo, puis tango nini couple eko solo. Et puis tango tozo ko partager couple, tu ba pe to ko partager obiso pe to yebi na baninga musu azala couple ou pas. Mais au partager na parce que yo na expérience yango. Comme ça ndenge pas zo landa na nzela wana akoka kozana expérience akoka kozwa. Tango ko mesika mo kanisi abiate, parce Beli ayibisenga ke basala kaboye. Maman babi mwaka ayibisenga ke basala kaboye. Donc fona kende bongo yebi ezana livre ya 1 Samuel na ebité na verset ko zala na 1 Samuel 3 ezali solo ya Elina Samuel. Quand Nzambe abandaki ko benga Samuel. Samuel ayebaki nanu te mongongo ya Nzambe. Donc Samuel azalaki na posa ete ba décoder voix wana. Ayebaki yango te. Mais ezana Eli oyo déjà azalaki ancien na kati na musala wana. Ezana batu oyo babanda avant biso donc tout ça ka reconnaissant. On comprend tout que otunié. Samuel ayaki pa Eli abo benginga. Elle a accepté na bengi yote. Aye 3 fois, mais elle a comprendre habiter na cause égoïste. Donc la comprendre que moi nanga azo yoka, mais aye bi ko discerner te. Donc il azana nous na position à comprendre le lenge ensemble te. Alors comme ngai na yebi fona la kisaye. Donc ça malamu mingi kozala égoïste ça ma be ça malamu mingi kozala bien ko partager oyo zanango. Elle a dit Samuel soko yoki su mungongo wana loba ya na portugais ba loba ka cache to. Donc na français avec me voici. Donc enseigner ala kisi. Et ça peut biso na couple, to ko plus ko bomba te auto yebi pour na ko partager na bandeko. Et ça monter à ma belle basal na nzamba. O yebi te linga o enseigner. Pour les lots eza ozo yeba na tango oyo nzamba pesi o pe na sima na tango oyo. Donc on est important na batu mama ezala ke mutfo alinga à investir eza kat na ye et pas ya batu. Mais c'est vrai que ezala batu mususu azali pe homme de Dieu, mais égoïste. Donc moi que ça homme de Dieu, ça veut dire que ça monter à malam. C'est ça. Oui. OK, so monsieur débat que tu as monté ça dans Nzambe. Caractère malam. Non. C'est il faut qu'on travaille. On travaille pas biloko. Mais ce qu'on biso na mokili to za aveugle. Tu as vu que ça ça monter dans Nzambe donc. OK, c'est pas ça. Non. Deux hommes balé différents. Et c'est plus différent. Moi ça monter ma malam, ça monter dans Nzambe, c'est égoïste. Donc ce qui a tié bilo na sala moni porte beta bozela bolongola na. Tu vas au Kenya na olia. Et papa ko kufanzala ko bango de baye wana baye ke bakolala wana pour bana bango kuna quartier ba bloquer donc muta kota te muta bima. C'est ça. Siko yo biba longola biloko ba kuna. Te za malamu te. Faut ko yeba ko partager au biso tozana ngo. C'est ça. Ya Sylvie de faut te ba ko partager au biso tozana ngo. Surtout la carte ba couple mais c'est important. So ba couple moi za référence. Mais ba to mingi ba lapa ke na parla na ngate pour mona ma bemi na ba couple. Oui.
eza bongo bakoswana bakobunda même na kati na bandako eza na bato albandi même na kati na ndako bana na biso basalaka o biso tozosala bana basaka te na bino ke moni mama pesa mbote te mais tanga moni ke bato bayi ana telemi na ke pesa mbote do mwana yebi ke eza bongo amoni ke naza bapa na ndako na zwi biloko na etela mais yebi ke eza bongo alors donc bana pe bazomona papa na mama bazokosola bazobunda bana bakomo banga libala babi donc libala mo ezaka boye baswanaka babundaka donc comment tu vas dégoût donc na cause te ba na dégoût si tango otuna e pona nini okomi na ajuzo lingo bata mama ba ba sentir tango donc yango mikoleki tolobaki na ba prière na biso tozala mo faza précis au moins ba mwana azoba na avec précision ke ngai na kobala te pona raison eza boye ba parents na ngai na tika mo te ba simbana na tika mo te ba ke restaurant mais biso to bana ki kozala neti ba juge na kati ya bitumba na ba moko arbitre donc ngana ba leki na nga tozala ki ne ba spectateur ya kata ya nini ya wana ya compétition wana donc ba parents na biso bazala ki ba adversaire alors biso to na vivre compétition na kata ndako na biso yango tozwa dégoût yango siko po biso toza bien to ba ke biso to robala te donc bana ba expliquer na précision vraiment donc c'est ça yango la moni faut ça une couple une bonne image oui et ça on a une possibilité de même vous avez un problème na kata couple mais ça veut dire que tant boye par nzambe nzamba ko restaurer bino nzamba lingi bon nzambe nda yaki pona bateau na ba problème nzambe yaki pona biso ma o ezaki toto mikakatano ko zaki na ba solo ndenge evangeliste abi mikakatano donc nzambe ma yaki pona bateau ko ba David obi ke akuta makikuna leki asuka ba yaya bakuta mina ndako akuta mesika banyama donc nzambe ma yaki pona bateau abongo Samuel akomi akoka même déjà ko consacrer bien te ko ordonner ba yaya ba yaya bazaki wana et puis na miso ya bomoto Samuel azaki vraiment attiré tant soupe ngando le pe tozaka attiré et pas mobali ya muninga tozaka pe lelo attiré et pas ya basi ya baninga mais za bango te oya yo non eza bango te nzamba tia na plan ya vie na yo le lenge Samuel azaki attiré par ba Eliab ba bidada azaki attiré par et pas na bango mais zalaki bango te bazaki na plan mais faut que ba nzamba lobi nzamba bini kabi je l'ai rejeté vous avez dit non, au moins, nous avons zéro faute. Quand il est lancé, Engambe, Bapake, Bangote. Mais là, il y a grâce, maman. Oui, grâce. Papa, Lukan Zambé, nous avons la faveur. Donc, grâce à Zambé, et qu'il y a une erreur. Pasteur Jibé, aux États-Unis, qui ont dit, nous avons pas papa. Oui, maman, grâce à Zambé. Ah, papa. Maman, voilà, vous te relevez. Maman, pambola yo. tozwaka kaka oyo ntango ozoloba papa tozoyekola ntango nyonso nzambe akalisela mama oyebi ke grâce eza malamu mpo na grâce mama akoleka ne 1000 personnes omoni grâce elokalizaki David David aki na ndako te na zamba asola batuka parfait kuta ayebi yango te balongoli ye na zamba à la maison royale mais nzamba saka bolamu ntango akende selon ngai ntango David akendeki po bato bakenda misala bakenda na tongo c'est katika bandeko ya kolala mais mwana muke akei mais kozonga ya David oh non nzamba lobaki mutu akozasu ya kolala te pe mutu ya kovanda te donc ba yaba zaki ya kolala na kokende ya leki mais kozonga na tellement zozonga mokonzi tango akotaka muto nyonso atelema ya wana psaume 100 elobi ke tokota avec ba cri de joie la présence na ye ya wana to bandaka sekele ya libala to banda yango na koyemba ezaki tozokota la présence tozokota na kati ya temple tozwa liboso na ya bibo avec ba cri de joie alors bato bazoyemba batelemaka bazobeta maboko po mokonzi azosala entrée na ye alors David comme abimaki lokola mwana ntuka mobateli bampate mais azozonga lokola roi alors esene bandeko bazala ya kotelema même papa na yazala ya kotelema po ba recevoir mokonzi azokota te yo mona ke yoza mona le roi des rois komona te ke obala po Nazar non David akoma ki mokonzi Nazar te mais zala ki na plan nzambe lo lengi yoza na mobali wana oza na papa na ndako oza na ya mwasi na ndako te aza mwasi na yo aza mobali eza azar te po na basi ya magia kitoko bazalaki mais pas na yo bazalaki kitoko te mibala kitoko bazalaki mais pas na yo bazalaki kitoko te parce que zaki na plan nzambe. Amen. Na plan mutu Samuel alingaki a ordonné ba Eliab mais na plan nzambe bazelaki David akoma yango mwana plan nzambe okutana na papa ozana na plan nzambe ya la mère de jumeaux okutana na mobali na yo oyozana pona nini koluka ba trouble pona nini koluka ko solo la na papa n'importe quelle place pour manquer
Papa po ani ko luka rosolana ya mwasi esika o eza favorable te ka po manke bato mona ke yo za mobali non on eza ki mobali te mobali ya solo alingi mwasi ne faut asola mwasi avec maturité. Alléluia. Amen. Pour te parler tango ni rosolana mwasi na yo et puis sika nini eza na bato mingi mama mais na zo beloko moko mama eza important. Oui, poser à libala eza poser à mututi. Principe eza posa ya nzambe eza institution divine les plus anciennes nzambe aza na posa mutu azala ye moko te nzambe apesi yo babenga ona porter adjontora donc mopanzi mama mosungi mama siko mosungi esika bato mibale na fasa nini basimba na baluka et puis bakite bato wana bakite va se devenir et puis va s'attacher donc bakoma mutu moko trois verbes eza important na kati ya libala bakoma mutu moko oyebi soki tozoko vivre na libala na biso tozoko vivre selon volonté ya batu selon ndenge baparents na biso bavivaki toko concrétiser oyo ezali posa na biso te. Amen. Pour tous vivre selon posa na biso te mais tous vivre selon ba loi na bango que na famille na biso loi eza établi boy que grand frère na grande sœur na maman na aloba que nga fona vivre na libala boy donc yo vivre selon bango siko posa na yo ekokokisama te sengo na bino na couple ekokisama te bon na toujours ko vivre esengo na bango siko esengo na bango eza bino te pour bino bozo vivre selon bango quand bino boko concrétiser o eza esengo libala obi libala eza esengo. Amen. Obi que tant la mukaki atali mutaza pembe na ye a comprendre que te nazalaki na milieu moko différent mais sikoyo oyo nde azanga na moni oyo azala musuni lokolanga azala mukuwa lokolanga donc na comprendre que babimisi epai nanga. Amen. Donc libala eza bien obi libala eza monde à part yo comment te ki libala na yo eza ndenge mabala batu no c'est monde à part donc nga na viva libala na ngai ndenge nga na lingina za na évangéliste selon révélation en Nzambe. Amen. Na viva na libala nga ta mokolo moko te ndenge papa na nga na mama na nga ba viva na viva bongo pona mona te sika papa na nga ba bunda na mama na ngai wana na zwa epa ba parents na nga na mona te. Amen. Mais que bango ba sala ki boy bango ba ndeko kende boy bango ba ndeko zala te. Ce qui est bien pour la banque, on a monaki, oui, na ko sala yango. Mais comme nga na yebi Nzambe, na ko vivre na libala na selon bon Nzambe. Selon bon Nzambe. Alléluia. Amen. Alléluia. Donc na ko vivre libala na selon bon Nzambe. Pour moi la question na zo vivre na libala na selon ba posa ya ba to kozanga la mtiango to tangaki to pesa verset na biso na Esther 7. Na 1 à 3 so papa akoki kotangela biso yango Nzambe asala bino vraiment bolamu libota na ngai Kongo mo Kristo papa Alpha na mama Hortense na bana na biso Nzambe pambola bino. Amen. Esther chapitre 7 verset 1er. Le roi et Aman arriveraient pour festoyer avec la reine Esther. Bible zolo ba lisolo ya reine Esther na roi Assuérus mais na premier Bible lobi na biso ke roi na Aman bakomaki pona ko sepela ko fêter na reine Esther. Amen. Voilà deuxième verset. À ce second jour également pendant qu'on buvait le vin et le roi dit à reine Esther, à Esther, quelle est ta demande? Quelle te demande reine Esther? Sikoyo balobi ke na deuxième jour obi likamno so zakale bandeli nango eloko mo te ko te nga balakisa ngai te o te e bande non mutu no so yebi ke na botama dati boy mutu no so yebi na kota na libala dati boy na kota na ndako wana mboka wana dodo likamno so zakale bandeli nango babi roi Assuérus babi na deuxième jour c'est que premier jour ezalaki. C'est que y a moi si papa na yo pour ça qui na premier jour oyo eleka ki na couple na yo ezala ki vraiment ya pasi mais na sagesse on Nzambe apesa yo o gardaki température wana ezaki mauvaise na misu ya bato Nzambe a continuer ko sala vraiment bolamu papa na yo pe o gardaki température wana ezaki vraiment ya mabe na misu ya bato ya mwana esalamaki apa ya roi Assuérus balobi ke tamo comme na deuxième jour roi a comprendre que tana yeza malamu ya mwana na libala photo yebana katolobaki yango mikoleleki awa ko yebana eza clé kati na libala ko yebana donc moi si ayebi mobile évangéliste ayebi maman joliment je l'ai évangéliste avant que ye aloba bien te ngana loba ayebi déjà que non
eloko moko eza mabe et pas moi si na ngai eloko moko eza mabe pas mobali na et na kati ya couple likambo eza très important maman bato so abeta yango kara aitalier Italie ngana occupé été te na kati ya couple ko tala ete ko tala tu te fais la biso po boza mutu moko nanga toza mutu moko amen alors siko soki Italie mais so eza siko likambo ko ezoko détruire nzoto au moins que père tu pèse la biso mibali alors bible lo mukana nzambe lo bina biso ke na deuxième jour roi Atuni reine Esther abi quelle est ta demande reine Esther elle te dit elle te sera accordée quelle est ta requête jusqu'à la moitié de mon royauté je te sera donné. Donc autant na 3 maman. Donc au moni que mobali o ayebi mwasi na ye mwasi o ayebi mobali na ya comprendre que eloko moko eza mabe pa mobali c'est ça siko tant mususu na ndenge ke harmonie ambiance na biso ebe bate na baninga na ko benga papa be papa bengi ya mwasi na pembe no bi nazo mona koza bien te mais to lukato za na pièce bien pour baninga bon to solola donc o solola ngona esika wana te mais linga ke o consoler o batali lo ba moko ya bien sûr papa biso basi toza ba frère mon frère eza ba boire la ngomai donc eza nature donc moi ça linga mobile ebsi na moni oza bien te problème mo ezani attends le but mais eza bongo de moi ça ko se péter mobile nanga azo comprendre ngai déjà nature papa comme on a dit que y pas lekisi ba se belebe na zo est-ce que te ba so bazaki basi na hotel au monde ko tambola ki na ba vie à désordre ozwa kinini. Donc, ce que tu as dit, c'est que tu as mwasi na yo. Alors, linga ocha ya l'aise. Même moi, je suis là, je suis là, je suis là, je suis là, mais après, tu es là, mais tu es là, bien là. Tu es maman, c'est une fraîcheur bien. Donc, il y a bon, il y a les pages, il y a Pambola, bino en Italie. Donc, il faut que tu y ba quand tu es solo. Amen. Mais ce que yo maman, na ito aider motomoko, ade to solo boye. Koyeba ko sola est-ce que batu ba ko sola ba ko ko yekola koyeba ko sola ya moto lobi eloko no seza ne bande okay de loko mo ezate ke o e bande na mo ezate ka to comme na katikati non même basal na nzambe papa jibe katamba banda to mona ka introduction développement pe après na conclusion donc eloko nyonso ezane bande soki ngala lingi na yeba do fona luka na mikitisa et pas mutu o ayebi bongala ko apprendre ya mwata mo moni mutu o aza avant ayebi plus que yo non ko linga orgueil te linga omikitisa oyebi ke te vraiment za grand donc afuna mikita pona recevoir oyebi ko yeba eza ko luka ko yeba eza bien nani mwana ya David roi Salomo azaki na sagesse on nzamba pesaki alors sagesse yo mena ko attirer batu et longola ki la reine de Saba azaki na posa ayeba mais mutu akata makambo boye ndenge. Donc on a que ça m'a bêté de tout petit candé orgueil même kati na mabala ya mona to solo la kate ke ma solo ya pamba o ezanga bénéfice non faut to luka kati na ba couple surtout solo ma solo za constructive c'est ça oui ko sala ki avancer pepe sa couple même niveau mo ya référence oui ma solo ya roi awa et pas Esther c'est ma solo constructive abina pesa nini kati ya royauté ya mokonzi mais mutu o roi azo pesa moi si reine kati ya royauté moi que bozui ya mokili oyo eza na kimia te na sepelation to continuer lisolo o na suka to komona reine Esther alobité naza na posa o pesa na kimia la paix na posa ya kimia oyebi kimia eleki mbongo na valeur kimia eleki même kokende kolala na betoile ya ba 7 sopi ya ba 10 sopi ya ba 20 étoiles ezali kimia eleki Esther alobi naza na posa opesa abiso ko koki ko accorder nga kimia to kotala verset yango to kopesa yango amen roi lobi na kata oui biso ba tu ya Congo to lobaka to kata roi lobi na kata puna moni yo ozana kimia ti donc masolo mo construire masolo ya kotonga tala bango kutu couple na bango ba bango ba ebite biso moni tabala to salaki eza su gute photo tumba su meme lobby moni sikoyo liboki wana ngulu to salaki mais masolo no so na bénéfice nini ezo croître nini na kati na couple na bino eloko nini o ezo kola na couple na bino na masolo bino bozoloba Alléluia. Donc ça veut dire que le couple, il faut qu'il y ait un terme c'est très important. Pourquoi? N'a pas cet exemple moko. Maman là bas a aidé mon colongo, elle a mis bien té. Ba mungo leki to akilipile leki. Ba pa ba ndako.
Il fallait que yo on vende à calme. Vous avez la messe, on dit déjà. Tellement que ça là awa. Eh ndenge ça la biloko yo sina to dia ngo kiti lo tata na yo. Donc on finit déjà. Oui bo solati. Oui bo solati, on manquait déjà. Il y a un moment où on a reproché, même la Bible nous dit cela. Quand on reproché, il faut faire très attention. Au bon de l'ensemble, quand on a dit il y a les gens qui c'est bien. Mais ce que on a mis sur bateau et puis on continue comme papa na iko azawanate. Au mais ça là on a bon peut-être dans tata na c'est pas ça pas sur la bon moti. Quand on les appelle que yo uti musaloye, on l'a mis. Tu l'as bien on a dit bon solate. On peut ni bonjour, ni bonsoir, ni tendresse. Donc malamoka oye kaka donc que non, bacha blo na mesa. Donc il faut qu'on mette qu'on change le bloc belé. Qu'on change le bloc belé c'est important na kati ya couple. Ya on tobi na kati na couple to ko solo la nini. Obi na kati na couple moko verset oyo Esther alobaki ke pesanga kimia. Na Esther wana kana 7 na 3 papa bongo tanga yango to comprendre. Oui, dans verset 3. La reine Esther répondit si j'ai obtenu faveur au roi. S'il te plaît au roi, voici ma demande. Avoir la vie sauvée, voici ma requête. Avoir la vie pour mon peuple, la paix pour mon peuple. Alléluia. Donc, kimia et kimionso. Est-ce que biso qui na cause grâce et pas inayo. Que o accorder la kimia. Bon, nazana kati ndako comme reine, mais libota na ngai. Babi photo banda na Jérusalem. Esther azotala libota. Abi non, nga nazana kati ndako ya roi comme reine, nazana nyonso, mais libota na nga. Babi fona banda kuna. Abi Nzambe, soki okokea roi, soki okoko accorder nga pardon. Kimia. Alléluia. Soki pesa kimia. Olingo pesa ngai kati ya bokonzi o eza ba or o eza soki ba nini o eza kana maison royale eza bien mais na posa ya kimia ngai na libota na nga ke yango si oza kati na libala yango so oza mosali na nzambe posa mosali na nzambe est-ce que libota na yo ba yebi nzambe soki libota na ba yebi nzambe te yo koza na kimia ti obi kimia o Esther azoko loba eza na côté mususu to comprendre ngo ke libota na yekuna zaki na pasi ye azana kati ya bokonzi est-ce que mikolo no soka azopesa lipa apesi sapatu apesi robe apesi super apesi mobali nanda kwa kolobati mobali akoma fatigué oui eza na tire mobali akoma fatigué mais lelo pesa ki lobi opesa ki te eza pe bongo te bango pe baluka basala yango na siko Esther azoba kimia na posa kimia donc yango photo bandaka yo oyebi nzambe banda na kati na libota ba yeba nzambe pota mo ba yebi nzambe yo zana kimia amen amen ozana kimia oyebi ete kimia eza eleki mbongo mama Esther alobi yango oui royauté mais aba bisa ba bijou alobi te awa bisa ba valeur so ba legolo ozana mais alobi te alobi ke pesa ngai kimia donc dans nos couples la chose plus précieuse on les apprécie ma casse ne connaît c'est la paix. Et ça papa bébé au coup tanaye avec dans la guerre na McDonald's la libre puis on fait on a sur 5e d'état au papa. Pendant que on a nanda on a préférence à Libana. Donc on a ma calvaire. Oh Libala, donc Libala c'est un jardin. Zamba chip sur la scène moya poto seple na Libala. Donc ça veut dire que si on a seple na Libala te, on seple na Libala wapi. Na lola Libala ezala. Non papa. Comment on préfère que va à McDonald's, la KFC, on a la 4 heures du temps. Pour cela, comme on a dérangement, c'est belé. Donc, le langage, donc, c'est pas ça. Dans le bac, au Congo, on a ramené les balles comme référence. Et comme référence, comment? Na kati ya ville, tu vas tellement baluka conseil, baluka parrain. Mais ça, la maman, au moins, on a besoin de parrain, il y a mutumoko à Ebinzambeti. Vous savez, maman, bataliga mbongo. Mettons un peu de couple à Bundaka. Vous avez baswana do basola utu te bo bundata konyoso mauvaise réputation. Donc Lucas bato baza référence. Lucas couple les a posé, on lui dit que papa ne ko conseil. Oui mais tu dois aider bana bazo kola. Vous avez maman. Son couple mo eza malamu te. Bana bazo tala ngo. Na mo ba na zalanga bon, kapa mo ba ne balé. Na zalanga bon pour na moni aussi mbate. Déjà bien. Elle a moni au marché te. Yango na zo na dekomoko, papa longola ki sola na kata ndako. Na kata ndako sala ki sola te. Oh non, ngaso la lobby. C'est ça bon. Mon pas ngaso la lobby sinka bongo. Donc ça va tu vas balé, moi on va plus sage que yo.
Nzambe asangisa bato na pamba te. Tomona ngo epai ya Abigail na Nabal. Oui. Non, Nzambe asangisa bato na pamba te. Ya moi si son Nzambe apesa sagesse c'est mot très élevé. Eza po yo osunga papa. Mais loko ya mabe eza na ba papa bandimaka te. Ba papa nde problème ozo ko bebisa ba couple mingi ba papa baza teti, bazo ko ndima ba erreur te. Oyebi eza na papa moko kati na libala. Alingaki ayeba, est-ce que nazo travailler bien? Est-ce que nazo tendre epai na yo? Est-ce que makamu nazo sala zo sepela na yango papa wana azaki mobali ya Anne? Azaki mobali ya Anne comment ne nani? Azaki mobali ya Anne. Nani. Omoni papa wana atuna ezana 1 Samuel 1:8 atuni Anne. Elkana. Oui. Elkana. Oui. Na 1 Samuel 1:8. Abi Anne. Est-ce que nous avons meilleur te que Banadis? Donc papa ningi aye ba défaut na ye. Yango to bi to solo la kama solo mo côté oyo ezal constructivité. Non, faut to kama solo oyo e ko bakisa. Amen. Et loko mo ya kitoko. On peut pas to bakota la babu ki pe et loko kitoko na couple na biso. El kanal ninga ki aye ba défaut na ye. Abi Anne, naza meilleur te que Banadis. Nzaba pambola maestro. Papa na biso David. Abi Anne, naza meilleur te que Banadis. Donc papa o alingi a comprendre. Est-ce que Anne naza tendre? Oui. Anne naza mabo makase pa na yo. Anne naza ndenge nini? Maloba na ngai ezokisaka motema na yo. Ko ezala mutu mususu ka lobi. Donc il pose na protocole to matabi cho moi sous jantar esili. Donc déjeuner, lunch, na dîner. Na sanction de ça. Pour ça, on est-ce que les balles ont été boy? Oui, il y a des gens qui ont été boy à Kobala. Il y a des gens qui ont été boy pour ça le langage mot ma paix. Mais les gens comment regretter papa Kenda, il y a moi ça Kenda. Non, on a le langage mot ma paix. Mon coquille a encore bon, ça peut être toujours parler c'est Christ. Il est plein de grâce. Mais il faut pousser les pas dans Zambé. Mais là, maman, le plus important. Mon bal est au maman, il faut y aller sur la moi. Au sol, il y a un défaut dans la maman. Oui, c'est ça, tout est important. Et pourtant, tout est comme avantage pour naïe. Oui, c'est le yo, c'est le gamin. Même si yo, c'est la mingi. Yo, yo, ça soda dans la. Comment on va expliquer des faux? Des choses à soda. Des choses à soda. Des choses à soda. Donc, les balles, les appareils armements. Maman peut faut tout na papa. Est-ce que naza bien pas na yo? Oui. Naza ka bien na famille na yo. Pour biso pe ba maman toza na caractère moko. Moi tala moni ba ndeko na nga bazana ndaku na ko bimisa do misunu ko ezanga va mafuta. On va bien. Yango na ko tumba, yango na ko lamba. Mais tana ko mona ba ndeko mobali ba ina ndaku. Et comme ba parti on ezana mafuta, o ezana mikuwa. Au moins te que za bondoki. Voilà, disons que c'est très dangereux. Tout ça bondoki. Très dangereux. Ba quitter, ba se devenir ba comme moko moko, ba s'attacher. Mais ce qu'on dit qu'on a yé papa, azan de qu'on a ngai. Moula mafuta siko. Voilà, moula tonda mafuta. Ce qu'on dit ni tant bande ko papa ba yenga na bimisa, o ezala mafuta ezala mikuwa. Ba ko lia mondenge, mais aussi ba fourchette au pesi. Et puis aux élisses comme apio, mafuta mo kangami, ale mikuwa na suna ba fourchette ba ko lia mondenge ya mwasi. Te liba les abongote. Yango tolbi to iba ko solo masoni to ko solo la. Et puis tango ni to ko solo la. Nazo na ndeko moko ko sala leste po oza lubongo. Omoni n'est pas bon l'homme soit sain. Nazo insister libala eza volonté ya Nzambe. Nzamba pesi biso o ezali libala na kata sena moyo. Aza l'institution les plus anciennes ya Bible. Mais ce que yo faut la connecter ko bon de la Nzambe apesa yo molonga ni o ya za ya yo. Oui. Soko su molonga na yo souffrir te. Amen. Soko za ba to bala na bala. Amen. Donc soko su molonga ni o ya yo o ko souffrir te. Oui. Ba souffrir monsieur za ndenge nini maman mta ponela o mwasi. Habitala mwana na fobala eza obligé. Abisobna eza obligé. To lobela ngo jeme to lobela ngo sous le choix de conjoint. Oui, libala eza choix o ekomema yo na succès pe ko ekomema na échec. Et ko ekomema yo na richesse pe ko komisa yo na pauvreté. Oui, pauvreté eza na mo lisumu te. Ya lisumu te. Mais eza mabe. Eza mabe. Pauvreté eza mabe do foto boya kango. Oui, la pauvreté, nous t'avons respecté yo azate. Liban na bien nous t'avons respecté en azate. Âge na yo peut pas respecter en azate. Même il va leki na yo, va respecter en auto comme ici ka aisani. Tant que tu ne vas yo tika kaka.
Baba tu l'invitation, tu n'as été. Ah bon, attends que tu as eu qui n'a rien écouté. Pour aider aux amis ta passer. On profite qu'on ne peut on lia besoin. Non pauvreté ça m'a bé. Jésus. Nalibala topo ya pauvreté. Mais pauvreté c'est côté kati nalibala papa a me mangana 5 étoiles kana 7 étoiles kana. Na kolata pe le lenge baninga balata onga na sepela na ngoka. Pauvreté ça m'a bébo ya mon. C'est comme jaloux. Mouton la pauvre toujours jaloux. C'est quand yo moni que oza mwasi oyo nzambe apesa ki ba instruction ta mbali no azolala. Ayebisi yo ke omoni na ena bino wana. Boke na ona mozikité. Ena bino wana bo bete na ba carte ya mbongo te. Mais sunga mobile na yo. Na wana boka blanc katikati na ngo bombi. Katikati na ngo boluka bo investir. Bo sala ta misala. Ma Sylvie le lo akoma sala. C'est la papa de to sala boye. Papa de comme yo maye les ana classe ngas kona ke na côté commerce au moins que tant yo kuna na match aux makasi tant on a chargé ba conteneur bi na te ndingi niveau na komi ekoki boso ko tie mingi ga calcul et pesa te ba so amba on nyos tout e batia au moins que boso ke na liba na bine ke na richesse donc bo sangisi ba mayele mi bane bo sangisi yango donc liba les ati ke to sola ba masolo mo boso se kalobi to tumba itaba lobi to tumba soki malangwa lobi pakasa non. Mais et ça pour tout même et loko moko o attirer pe bana na bisona batusu bazo aba bénéficier na. Amen. Babi mafute bandaki na mutu ya ron et kitaki biso le tozo ko bénéficier nango. Total tozo tala mobali wana zaki na 0. Eh mais lelo de moi si wana ba to masepeli babité. Et pour mobali mo biso comme est-ce que ba comment ko respecter en tout cas nzama pambola mama wana. Papa wana vraiment nzama pambola ye. O ya moi si wana azala kidoki mukilumbe yebiye. Mais bana papa wana zwa. Donc après c'est ma instruction ya moi si alors vraiment ya moi sur la comment respecter même na kati na libota même na kati na vie donc ma solo ya moi na mobile ça na pour ça à élever niveau à moi si moi ça na pour ça à élever niveau mobile donc tout ça na pour ça couple na biso et ça na succès et puis ça pour ça na ba jeune sœur ba jeune frère ba landa biso donc tout solo la kati tant to comme na ba suka sanza na pour ça intérêt ba libota na comme ko la papa tendresse na comme ko la soit na pyjama ou bien ça bilamba pour dire que to comme na suka sanga non wana za bolingote wana za asa doko boma wana za ko empoisonner pourtant quand aussi ça les premiers to comme les trois donc qui caractère soda vraiment alors liba les abongo ya kancha siko libala eza bongote ya aimé kulutunza masalo bolam na papa molende libala eza masolo ya malamu ekoza constructive batuta bazotala eyinde baona ndako bite ngana ebi couple mo tokende et puis ndenge bozokende kuna atemaka mwana mesila boza solution pourtant moye problème eza ni pauvreté papa tozata na inte bango ya to il faut pas kozala égoïste bino couple ba ko solliciter boza na 10 bolo bate pauvreté za mabe bozwa de oyo bokende botika mona na compte bobanda na oyo bomata nde bokoyeba ko se organiser na couple amen des gens qui sont qui ko luko kaka opesi conseil non faut ningo tuna c'est quoi problème financier za nini eza ndenge ni oso to so fika 500 € ba kamso ko bingo saba ok soko yo za nango bango za pour ça 500 pour ba koka ko sa sortir ko ba te nzamba ko sur nzamba suri bango na nzela na yo ba tindi ba na yo alors pesa karate ndakosunga bino bosolo la malamu bozaka respect bazana bango na ngome bazana posa ba chapa soit la business ou bien la classe mais osenga ba somba ba formulaire mo pour ba remplir siko ils ont essayer na mbongo yango ba luki bino couple oyo boza déjà na niveau wana yango faut refuser la pauvreté ezala ngo lisumu te beza mabe ya mabe bakoka ngondo ke bien lokote ba beti yope et puis osani pe nini grâce ya kobala pour ça me panzala kozandoki mozandoki pauvreté nde yango de la taone donc ça veut dire que tu seras toujours là la segala libala chaque samedi na raison pourquoi les institutions les plus anciennes de la Bible et puis les institutions elles ont beaucoup attaqué vers le diable a dit que si ba famille baza malamu ba kozwa bana ba mondi so ke l'église ba okabela nzambe malamu so tala ba problème mingi dans l'église pourquoi ba couple et sa stabilité alors ndeko la midi so linga o stabiliser couple comment on stabiliser couple na yo comme ma couple na la présence ensemble nzambe akopesa no protection divine akopermettre te o eza ba yini ba ko tout fait o eza couple na bino alors nzambe apambola ndeko moko na moko Maman, personne ne commence à souka. Quand on fait la prière, on doit à souka pour tout ça déjà presque vers la fin. Il y a Adèle qui a la présence de la et l'on a ligne koloba libala et sa grâce. Amen.
Et puis libala est un monde à part. Allez s'arrêter. Toleka ki na mikolele ki tolobela ki libala est un mystère. Mais na continuer na comprendre que libala est un monde à part. Ko vivre libala na yo lo lenge bango ba vivre ya bango te. So ko vivre libala no lo lenge bango ba vivre ya bango o ko ka obtenir sengo kati na libala na yo. Amen. Alors linga o vivre libala na yo selon yo na mobile na yo par la révélation ensemble. Et puis na sengete bo lingana. O bita bo lingani bozala respect, bozala na sécurité. Donc mon bala aux camarades non moi ça aux la camarade na yo ndé broké na succès oyeba ke te monde nga na lingi yo ndé nga pe na lingako donc na lingi to sala boy omoni milieu wana to inviter yango. Amen. Et ça nga été mes bible lobby en mon psaume 1 ba bi batuana o bazana idée ya ba divorce batuana bazana idée ya ko ya succès te batuana bazana idée ya ko baksa implicité te ba bi sortir na milieu na bango. Et puis la millière ça la que azoka mo mringa na yo na mena ba futi lelo yanga ko tukuna ala mafufu yemo koma ala ma desu surtout na poto abi emena poto vraiment batu no suba sala yo o lambela ke non on les a commonela yango to bike donc vivre libala no lokola bangote. Amen. Bible le bi sorte na milieu wana na milieu oyo erikoki ya mo ça so était vraiment que là déjà papa lingoya oui et puis ya mo sima zo biso ke na mona papa mukwana salitaire chemise elle m'a bé na chaussette dans la tagi na mona ke oh papa lata qui nous a qui salité. Donc milliard bien wana conseil nanga tozala bien. Ya mo si linga mobile no conseil na niveau wana. Papa tika ya mo sa comme so na niveau wana po atala libanda te. Papa pe comme ça ya mo si na niveau oyo alingi po yepe atala libanda te. Amen. Donc bolinga. Amen. Po milem so ezali mama tozo silisa. Milem so ande na benga mbana na ye. Na na fête ya jibiso ni yaka na yo. Fête yango wapi 2 km ke mariage. Te wana eza faute ya mobali. Abise ba ya. Mobali amba te mare mutu kakei. Te wana ngana lobana mona moya ko bimisa ba moya moko te boy. Mais papa na ba keza faute na yo. Po kati na ndaku do oza mutu. Oza papa. Do faut l'accent que oza papa. Do emotion na fani na comprendre marketing kamoso na sali ya mobali na nga osepela. Do eza bongo. Papa lingozo a place na yo. Amen. Tonito bondela bandeko na ngai o baza place mona papa bokoko simba na pana toza presque na 3 sujets ko bondela awa zambe apamula ndeko na ngai so silisi partager to bata nous partager biso to teyo partager to pambola biso biso. Amen. To ali ko bondela bandeko na ngai to ko bondela pour la premier sujet na biso semence nyonso o eza nzambe te o zo déranger ma couple plan secret à diable. Diable a besoin d'un divorce, Diable a besoin d'un désordre. Nzamba dévoilé yango au nom puissant de Jésus. Oh Seigneur Jésus de gloire. Yahweh la poussane pas na yo kolo. Yahweh la zakobe bisa puissance sur Satan. Yahweh contre ma couple, Yahweh la bikama. Yahweh nyoso Yahweh la bikama. Oezo tato la yote. Oezo tombo la yote. Oezo zambe yo la dévoilé, ça la fracassé au nom puissant de Jésus. Sembola lobo kwa yo zambe. Sembola ya una bikamwa. Azo ya bisango kake na zambe. Ome mabango na boko pona gloire na yo. Harmoniser Seigneur. Ome mabango na boko pona gloire na yo. Harmoniser Seigneur Jésus. Yawe nazo tatu la kolobe tekolo. Yo zanzamo kosakate. Yawe sembola mana yo zambe. Nazo renverser les plans secrets. Bana bobo na pona plan secret ya diable. Wani kochana kata couple na yo. Matende kolanga. Yambisa yango kake. Banda kola les plans secrets à diable, plans secrets à diable, et quoi au nom de Jésus, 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 plans secrets à diable, plans secrets à diable, plans secrets à diable, et quoi il y a, au nom puissant de Jésus, le bon de divorce, oh Jésus Dieu de gloire, Yahweh la zone quoi ça puissance Seigneur, ya Satan Yahweh la dikama, na comme la Yesu Masia, na comme la Yesu Masia. Donc bon de la pona ba lien ko pa kufa la libala te mama kufa la libala te ba lien on les lingela yo tozo renverser yango yambisa yango kake bon de la nekoranga oh Seigneur Jésus de gloire Yahweh la zo kwesa bisala no sabade Yahweh oyo nyoso Yahweh la dikamo oyo zo tato la pamola yote oyo zo tomo la molela yote Yahweh kumama Seigneur bazako renverser bazako renverser ba couple no so Yahweh oyo zaleke nkolo Yahweh kikete nkolo faveur de grâce à yo zambe oh Jésus de gloire Yahweh la zo croix Yahweh la zo lima bien nyoso la famille
justice. lié nyonso ya famille, lié nyonso ya famille, lié nyonso ya famille, ekweya, Nzambe oyo lona te na couple ya bandeko na ngai, na couple na biso et puis kwa au nom de Jésus. Cheserese kweya, Nzambe cheserese kweya. Oh Nzambe na ngai compréhension ekweya Nzambe na ngai. Oh mokozi telema telema Nzambe. Au nom puissant de Jésus, oh Seigneur Jésus de gloire. Seigneur, je kobele là. Et que makila na yo Nzambe, et sécuriser ba couple na biso. Makila na yo et loba na ba couple na biso. Makila na yo et bimisa. Oh nos moya sema ki Nzambe kati na ba couple. Puissance ya makila na yo évacuer au nom puissant de Jésus. Bonde les sikozali. Makila na Nzambe et sokola. Et sokola. Oh Seigneur Jésus de gloire. Les salles, les salles. Dans le sang de Jésus, Manda déclare victoire, Manda déclare victoire, dans ma kilana Yesu, Manda déclare victoire, Manda déclare victoire, dans ma kilana Yesu, déclare victoire, Nalibala yo, déclare victoire, Nalibala yo, oh vive la paix, oh vive la paix, Manda déclare, Manda déclare victoire, au nom puissant de Jésus, déclare victoire, déclare victoire. Au nom de Jésus de gloire, na kombo na Yesu. Zambe la tomboli okolo poza zambe la bikamwa. Yao yo le te sele pa bolom soit sel. Posa la libala zambe zali ute pa na mokozi. Na bele ne pa na zambo restaurer. Mama bala oyo zambe ezala ki akobeba mokozi. Pesa yango santé on a bomoy. Olobi je restituerai les années dont les sauterelles ont dévoré. Zambe ticket référence Zambe restauration Zambe et kota na ba couple ya na bikamwa na kubisi kombo na yo Zambe couple soke za la santé couple soke za restaurer eliko bananga ke Zambe église na yo e koza la malamu mokonzi ticket kolo loboko na yesembo na ma puissance nyonso Zambe amabe to begani yango kolo to yabisi yango kake mo panga na Zambe e kata malien nyonso ya mabe mokonzi. Toli merci kolo poza Nzambe couple mokozi kobika kumba mana yo Nzambe pe pambo na mana yo lokumukembo ezonge pana yo na kombo na Yesu Messia poza Nzambe. Toli bongo merci Seigneur Jésus. Merci. Amen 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 amen. Zamba pambo la moko Zamba kalisa libota na ye bande ko na biso do kutami samedi na oezali 16h30 na sekele ya libala. Partagez. Zamba solo malamu. Bande ko musto kutamina partir à lundi na radio Boss na 13h à 14h. Merci. Merci tokutami samedi na 16h30. Bonimbi soki kamabe loba maki. Merci. Bye bye.